Orchestre oyo kenda sangona bamboka oyo Eden Musica ezali na studio ndia ye pa yapi ezali ko préparer album nango ya sika na kombo Balei Mopepe Jules Boulembi abetseli yango lokole. Ki a dit que orchestre Eden Musica ekufa bota la bango na studio ndia ye pa yapi bazo préparer album na bango ya sika na kombo ya Balei Mopepe boyo kankunga. Côté à danseuse, un aïe, ma kinou na nenga ko sakanate, accompagné na tala kuna bango pour nenga zo bouaka, pardon, boyo kabino moko. Chef d'orchestre Eden Musica Lionel Messi azanga ki malobate di titre mingi pena album o eza mingi ngai nena chiba chanje bele na boss nanga ba ozela elo omoro bo nan ba monate ya liboso nono figure ba mona liboso me ambalo siko ba vivre yango ya bien siko mono wa muke o a osepele sabato po na travail pena ninga senga na travail makamnyo soto eza bien po biso to sala ka makambo tu na ndenge senga ka ezala kwa ba clip bozo ya bien. Donc, on a travaillé dans le sujet de la CGI à ma casse. Donc, moi, je suis là pour avoir une chance. Terrain qui est dans ma belle pour l'album Balei Mopepe et Eden Musica et ça danse. Eokali! Festival Balabala et Salamaki.